Coucou, fini la solitude. Solitude et Sili na Katia ba diaspora. Si tu es en BC Moko, live together. Live together original. Yala danoise. Yewana liboso na bino. Bande konangai. Solitude et Sili. Boya ebele. Tozali na site de rencontre. Oezali très sérieux. Pona ba relation moko. Très sérieuse. Alors, bande konanga, yom tozo luka mwasi, yom tozo luka mobali. N'hésitez pas, boya ebele, ezali na âge limité, à partir déjà ya 19 ans, ti likolo bande konanga, soko so se ceinture sel, o luka mobali na église, o luka mobali na ba fête, o luka mobali na moussala, ozwate, bande konanga, awa okozwa. O luka mwasi ozwate, awa okozwa. Bande konanga, boya ebele, boya ebele, bo contacter la danoise na 0044 74 59 62 51 17. Okozwa la danoise, bo kosola na ndenge ya bien, okozwa mobali ya bien, bande konanga, n'hésitez pas, site eza moko original, live together, love sur love, 100% anonyme. Inscription Zali gratuite. N'hésitez pas. Venez. Nazo Zelabino. Bozali, bienvenue. Balove, love. Futur marina yo yo Sokolo takinga na ndoto Amaya katolinga na nabiso Tomora ba pasto ma yo. Hello, tout le monde, la famille sous les baobas, la pesibino mambote, mambote belé, nazo benga bino bo s'abonner, na site na biso ya sous les baobas, et puis na live together, en tout cas boye belé, surtout ba na biso, ba jeune fille na biso à partir ya 25 ans, ti likolo, boye vraiment belé, bo kozala de cité, et pas ya sous les baobas, yé moko. Ingénieur, sans oublier, maman maréchale. Donc, tu bien divino et belé, et ça, joli batinissa, yé, joli batinissa, en tout cas, bambo et belé, papa les sages, maman les sages, bino nyon son a bien divino, ouais, TV, na mon épée vidéo, ma peine à ça, la sport. En tout cas, na bien divino, boya vraiment et belé, boza, des cités, na souhaité bino, ma bon week-end, na bino, quid mada, moulaja, Mario moulaja, Bande konanga ba kongole bomoni place ni to komi siko nazo pesa message oyo atanki ndeko na bino frère na bino na bamboka ya bapaya na sina tinde ba message belé mais na mona nanu te ate mission moko ya internet et cha maloba nanga ya message pona nini zo sala kabongo na bizo pesa no ba message oyo po yo bomba te po partager yango ne bo partager ba mitakala ya bato de bo partager ba salité ya bato ba bo soto ya pamba pa mezanga tina bozwa kaba oyo ba message ya bien hein bo panzaka yango ndenge bo panzaka ba message ya salité bo moni place to komi ba biso ba oto na ba méchant na biso to bimana ba Congo wana eza po ne sembote to bimana Congo ko banda tango tata Mobutu biso to bimaka na ba tango wana ba vrai jeune ba jeune no ba yebela makambo hein oyo déjà ba monela ka musika hein na ba tango na biso wana na ba tango wana hein Mobutu za ina na pouvoir to yebela kake makamu Jezo kokendela e usuka toujours mabe to misalela kangele to tambolaka me lelo oyo ngane nazo babunde ko labino ebi biloko ne pesa nga mesha lelo nga na koma lokola tata mama na sunga kalibota mobinga libote za munene na kati ya Congo wana me fo na sala be fort do na saleng nazo ka awa nazo ko tanga nazo ko travailler ko bimaka 5h du matin hein tango suna nazo nga ndako na nga 0h po il faut na sala pe na kene so kelas bo boule suko yo ke na za mutu moko na pe makaka na lo bakaka ke ba dimanche hein donc ko banda le lundi te
samedi nazo kaka kosala do na kuma lokola machine pona nini na ye bandenge nini ya kusunga bandeko na ngaku na Afrique a même temps ngai mongo pe awa na futa ba taxe ba taxe ze bele awa sikoyo biso to bima to bosana mboka te même toza ba nationalité ba mboka oyo mais to bosana binote to bosana mino bandeko na biso te et puis to sala am sube fort na to tinde la muto na yebite aleleni nga kaka frère na ngandenge nini na moni mo eloko mo besali ngai passe na tindile moi quelque chose ezali amour ya mboka sikoyo eloko moko bino bozo bosana ka mboka ezali malade mboka Congo ezali ya kobela mboka ezali esengote ezo senga sikoyo ezala musicien hein ezala politicien ezala muto azo teka ka mapa na nzela oyo azo teka ka soki eloko songolo to sangana to tali kambo non surtout na suka to suki salika mumba la moko lokola bapaya babo makabiso tina kacha mboka na biso na mona video oyo chinois na mbeli azo tubaka kongole na wenze na za sibo yebi yango e shokangai ata mutu moko ta soki courage ya kokende a beta chinois na pe abomaye atube pe bambeli ba policier ba kongole na mona ki na video wana zinga zinga baza kotala ka bato bazo koganga ka ama we bazo chinois zo bomaka kongole ama we pona nini boza na mentalite ya bondoki bo ya bosoto boye boza ba kongole ndenge nini sikoyo lelo boza ka bato moko ba malanda ngulu et des pères de mère bongo de pères de mère oyo wana chinois nga na mona ka azo tsubaka kongole ba mbeli bato nso bazo ganga muto akoyata so ta kintete ki bota beta na chinois na muto akufa bobo maye pe lokola soso bobo mbembe lokola nyama bandeko na ngai bomoni tangwe ko kitango mafwene ndenge za boye ezini koloba ke sikoyo bino ba kongole bo telema be sportif o ba bele la kawana ba katier nga pe na za sportif me na kama ka be sportif ya Congo na za champion na za boye me kasi tango ngo yango yote pona nini te bobima bino so be sportif ya ba kongole boloba boza ba danger boza na ba kisi soke bele bubanda ko sala ba bilo kongo na nzela bubanda ko mulaksa ba paya wana ki awa ezali sekite kisi ya uza makasi bulaksa bubanda ko binisa bango bubanda ko kwesa wona na ba kao ba dans le vide bulaksa yango bulaksa bango ke en tout cas be sportif te ba kongole ba dasuki ba tomboki ba msu ba komo binisa na biso ba otika biso na bolumbu kasi bo sala yango bozo message bo partager ngo bo tinde tina be sportif nyo so boyebi na zo ba tanke mwana mboka na za na souci le lona ko ko ba peke na ko tinde na so message te parce que na zo na na sonete mususu mais non parce que ba tunanga bazali bino boza bande ko na ngai ba frère na nga to botama mama mo tata mo bazakuna nga mo na sunga ka bango sikoyo boyebi sangai na mutaji na sonete ya peyi mususu awoza ne kimya te awoza ne kimya na na famille na ngai awa na za makamna no sto bana na nga mwasi na nga bazali toza na bango awa tozo kolia tozo mela sikoyo bino ngana lobela ka bino pourquoi bino bozo bombaka ba message oyo bino no soto ba pandisa ngo bo tcha ba message otanga na tindelio panza yango bo salela yango sikoyo bino bo sala batu ya ba diaspora ba sala ye bino bo yebe ngote ke soki le makambo ekomi no soto ezali pona biso bandeko na bino po tozo tcha ba makelele tonte ba ngoba mukuya ba nanyo ba nyangala kata oyo bato ba sakalanga na banyoka Bendie eloko eza te biso nga na tamola bamboka na nyonso tu bandeko na nga mpona nini bino bozo komikosa na boyo endie aza mundele pete meme aza mundele c'est quoi biso tozalaka na bango awa na kobetela bino mwa lisolo moko vrai bandeko na ngai bake kosala mosala epai ya mundele basali mosala ya installation bayokani mundele asombi bapesi devis mundele asombi bamateriel tututu tango bandeko wana bake basali mosala esili bayokana ki ndengo asomi mosala esili apesi bango cash bandeko na nga wana bakei kombo na ngo na koloba po boyeba ke eza lisolo ya lokuta te miguel na mate na mathie tando benge mateus na mateus na miguel bakei kuna basala installation esili mundele wana ayebisi bango boye bon loka mosala esili ateste baminda nyonso ezopela tu kitoko abimo probleme eza te mosala bosala eza kitoko me nazala mbongo te mpona futa bino bango babimi ndenge nini papa toyokanaki ke so tosisi mosala ofuti biso mbongo tosi tosali mosala mosala eza tu oke
futa biso tokende na biso mundela bani ko menacer ba master na mi balé balibina abino sobo bima nanda kuna nga sobo bimite nazo boma bino ndesikoyo discussion bandi na discussion wana tango bandi mundele wana abeti nani ndeko na biso congolais Miguel Likofi Miguel tango monique a déjà Likofi abino ah na moni makambo komi sérieux Miguel pe azongisi alibitumbe ebandi wana tango mitumbe bandi mundele na kimimbangu na chambre na ye ake abendi arme tango abendi arme pa beta nani Miguel Massas a Miguel akangi na loboko na ye ba bandi ko bunda arme machepe ale mbala moko ba bandi ko welelaka bana mindele wana ba ye ba bandi ko menacer bango kuna sikoyo nine salaki leki na biso mosusu Didier tango makambo makelele komo sala mabati ba mindele ko ya na liboso lopango wana nde ba ye ko yebake ba kongole moko bazo menacer bango na mundele moko ya racisme azalaka na ndako wana nde sikoyo leki na biso nani Didier akimi mbangu ayeba nini eza koleka tanga komi kuna moni yango yepe akoti na bitumba wana sikoyo ekomaki donc très dangereux donc mundele asalaka tout abeta wa masasi me Miguel pe lokwa zayi makasi pe asimbi eka bazo potana ti arme koyi wala sikoyo komi makofi na makofi donc na kati ya esika wana donc ndaku wana donc désordre ba biloko komi ko pantana ngai nakutaka musala mukolo yango na komi kaka bona lupangu epato ndeko kozala biso nyonso tout na eko bona ke esika wana po epai kongola zalaka oyeba kaka ndule makambu ozomaka makelele na biso ndenge emesana nango me na eko mona silence moko boye esengaki ke me nini ezolekaka tango na ye nafunguli porte ya entre ya ndaku nabanda komata na escalier namoni kimia moko boye nanu esalama te nabime bandeko nango bake wapi nde ezalaki na frere na biso mosusu Antoine azalaki wana nde ayi koyebisanga bi ndeko na ngai yo ozoyeba te yo ozoluka bato awa ngaku naza awa nayaka na chambre ya natikalika nga moko bato nyonso tu bazobunda nabi bato bazobunda wapi mundele moko kuna place ba Mathieu bakela sala musala aboyi kopesa bango mbongo kuta linga boma bango yango wana bango nyonso tu bango mibale na petit na biso Didier baza kuna bitumbeza grave kuna bimbongo yo fandi awa bandeko na yo ba mindele ya kasimba zoni nga ba boma yo fandi awa oza mobali ya bolole tala ba kongole ya ba bolole ba bomila ndeko na yo yo fandi boye nga kuna kuteki nanga musala mbala moko na longoli kaka mushila nango nazalaki nango na tiki koli nanga nazalaki nango nakutani na musala na kimi mbangu kuna papa bandeko nanga ba mama nangai bitumba eyesusu grave na koma kuna na moni apena mundele azuzwaka grand kibota o babetela soki ba baseball wana abeta na mutu ndeko nanga mbala moko na longola ye bina bwake na mabele donc nkuba lokola naze sportif na lakisake sport nanga wana donc oyo kaka ba kakato ba ura mawashi ba apchaki donc nyonso na yebi atant ke maître ya karate maître ya self defense do la bimisaki makasi nanga nyonso tout ya box tout esengelaki ke na bimisa na bimisaki yango mpona nini mpona totombola bandela na kotika te bamindele ya barasimu basakana na biso bamindele balapa tokenda na justice justice ekataki makambo na ndenge esengelaki bamonaki tozalaki na raison malgré ba biloko nyonso ebebaka malgré mutukane topanzaka yango totikaka mpena mutukane donc azalaki na jaguar moko ya sika na baseri na jaguar ezalaki talo ebimaki na batango ya sika mundele na bandi kolela bi jaguar na ngai donc nde eza bona sombi ya mukutu sika bapanzi yango to me bazuzi bamonaki ke mundele wana aza fo nzambe asali biso grace juzi wana asalaki justice ndenge esengeli tozwaki elonga esuka bongo alors nalingi koloba boye soki biso na mboka bapaya na mboka na bango me lokola bayaki na raison te tokota bitumba tobeta bango epuis tolonga na justice bongo sikoyo bongo bino boni na kati ya mboka na bino bandeko tala bino bozosakala makambo be sportif amarke nini oyo bakongole baza nango eza baméchant sport na bino kaalemso mpona kobeta mwasi mpona kobetaka bambumbulu oyo basala sport te
Quel est le sportif qui a mis les awapis? Angayo, Naza danse, Nabakisi, Narobi Melayo, Sokoza Wapi, Naruko Mon, Oruko Mon, Bakisan, Bomon, Sango, Ba Chinois, Bomon, Sanga, Ba Indien, Bola Sabaki Konzo, la Binangot. Eh, Bande Konanga, et comme il attend, il y a guerre, Mokazan a guerre, Mokazan Boka Bissengote, Om Mutuabim Salibou, Mobosana, on a bilonos, Toba Chronique, Soki Bandengini, Nebakate, Bosaba Kongole Awapi. Eh, et ça le Konanda Kunezo Zika. Eh, ça le colla basse qu'on y a ta famille non kuba. Yokuna, ah te, yana noyo, tindelangambongo, yana noyo, azali nani, eh bonaboye. Mais, boye bemote mundele no sutaza namboka wana, ayapona profina bango. Est-ce que, si on a tout le monde mon kamutuna, bope sans appel réponse. Ba Libanais, ba Chinois, hein, ba Pakistanais, bangone se mindele bazakuna. Congo et Keliboso, misa les ali, ba Congolais ba liaka bien. Bono bolebi ki bazabe investiteur ba yepo ba investir ah tous na investiteur na biso awa ba yeko investir awa eh pona nini bangonde batu ba yena bambongo eh pona ba chiko bambongo abomona kayango poni nini bangonde so bazawana bana ba mission na bango nyoso basala ki kende na mboka na bango batonga kama na mboka na bango ba mambo mbongo na ba mboka na bango donde bazawana e place biso ba oyo tozo se préparer na bamboko poto ke na bonsa gouvernement ya congolais a tchabiso kal donc diaspora congolais, à quoi il a été installé. Pour la Niba Banga, pour la Banga, ce qui est en Boka Tosongi, tu as un salaire, maintenant, on a mon attention chinois, on a zongi na Chine, même à la sonnette à Yamboka Moussousou, babengo mupaya kuna. Non, bako yambaye, loko la koutou mukonzi, yasikaye namboka. Parce que, oyena, naba message ya bien, oyena ba, namakambu ya bien, oyena ba technologie ya bien yasika, donc, sikoyo, ezo senga ke, ba namboka, baye ba ndengenini, toko yiko sala. Alors, aux hommes de Babylon, ils ne se sont pas si tout ça n'a pas l'oba parce que les alliés passent mine et à mawa. Mboke les alliés n'a pas si mboke zane sengote. Mais bino kaka lo yenge na lo yenge. Bon, si vous libérez mboke en dénigne. Ah bah, des mais bisous, bah, j'ai tout ça la nini. Oh, tout ça la car toujours gagne à ambassadeur. N'a pas tout ça bon baloumé l'oumé la bamote mota. Aux hommes en attente. Et puis ce que mboke comme il est le bongo. Kabila n'a qu'il n'a n'a simbi. Et allez pour la macamuna, on va magui na bongo tout ça la car. Les lots fatia comme tout ce qui monte ma cacoué au sel et l'eau comme on va bien. Les lots moutoubozo le bagage, si qu'on a son comprendre sous souté. Et tout cela va méchant. Si qu'on moutouzo le bagage, à Barwande Bassalabi, mais si qu'on moutou oyo, y est pas mané pour le bagage, Wanda Zam et Nemi Nabiso. Si qu'on a tout l'ipeka cabino moko. Si qu'on n'a pas qu'on kende kunana Barwande, Bazoko Kobezanaka, Bazoko Kanganaka, Bazoko Pesanaka, Babizou. Si qu'on y est minuscobo yébisanga si qu'on. Si qu'on banane bazaba zoba na histoire, Bozomon en route exact clair. Mon ennemi n'a yo, mais au lieu à Kané, Mozo va causer un ennemi. Est-ce que Zalaka? Est-ce que vous avez tamaye? Boutang la campus sur le col n'a yébité. Abiso, bon babiso ba oyo, to salaba université kunate. Donc, si koyo, to zabazo, potolo balinga la boy, donc to zabazoba. To l'entrée de bamboka aba paya awa, pona ba méchant. To zaba chance au tang la bamboka na bisote. Kozalika banaya, bon babiso ba banaya te. Si kobiso ba bana ya boye, to zalaka na bolingo ya boka, kebino ba banaya ya. Ah, bande kolangai. Tout ça, quand même, bateau. Ba musicien, abiso pe. En tout cas, bande kolangai. Sole, yo, topesa, mi, ba lumbe lumbe. Et ça, pona mabete. O musicien, yo, zali, moutoumoko, ke, o repesa, ba message. Oza, moutoumoko, fo dasuka. Oza, moutoumoko, le, te bon Marley. Te bon Marley. Abunde la pona mboka na ye. Ayemba, banjambo, pona Afrique. Ayemba, banjambo, pona posomo yindo. Mais, binuka, bo salaka, li kambuka, kaka, njengi, biso, to bakaka. Intérêt, il y a bien non. Si quoi, il y a bien sanga et si quoi, ok, il y a zola bien, zola la bien. Mais si beaucoup de zalaki bien, pour la Liban, il faut battre la Liban. Est-ce que kuna, beaucoup zan abopito a bien été. Aux malades, il faut que aux traitement Liban. Beaucoup mon angote bozali, nazoé batte mutu na mine, ezo salandengene. Hein? Si quoi, bino nous sommes qui maganga, mba on a poto. A kota on a poto. Kuna si quoi, bobo salengo que Congo, ezali na tangu yakala, batwa no uta mboka nous sommes bazoé kota na Congo. Mobutu apesa ki valeur wana. Mangi asa ki babuzo bana e wana. Omoni buzo be bomaka. Mobutu soki za buzo bana e mokote. Eh? Abongwa na kate, akoma en compte peuple n'était-il le ngaza na pouvoir.
bozomona babiloko mingi ezosalama na mboka wana sikoyo tokomi na ntango etumba oyo ekosila lisusu te ekota na bango nyonso mindele bazala bakende bobanda kobeta bango bakulu na wana basimba bamashete bobanda kokata bango bobanda koboma bango mpo bazosala eloko moko te bino moko kaka bopesa yano bamindele oyo baza kuna bazokosalaka nini bazo importe rien na congo kutu bazozwaka ya bino ya bakongole bazomema na bamboka na bango mpo baza na ntina ya mboka na bino te yango nomonaka nano omona te chinois moko boye asali entreprise moko ya monene atie bakongole bazokozwa basalaire bien nano bomona te ke indien moko boye asali entreprise ya monene atie bakongole bazozwa bien non kar bazokosamia mamiete et puis baya sans mbongo bakomi bamillionnaire e bino mpe sikoyo bozolinga boprotege bino mpe basoda est ce ke boza basoda ndenge nini soda na inde ye moto azobomaka congolais azo bo mafrikain moto moyindo bongo bino mpe lisusu mpona nini te bosalaka mpe exemple yango bozwa bangondo na bino wana minduka bobetaka bango eza bongo mpona ntango etumba batunaka lisusu te ekomi etumba sofiki mpe bosala yango soki bango bazosala yango donc bango nde bato bino banyama alors na bino basoda mpe bacongolais boza banyama alors boza banyama fo boconsidere parce que eza lokola ngai naye kokuta bandeko na nde na pisi mino exemple nakuti bandeko na bazobundisa bango na mindele nga nauti mosala napesi bino deja histoire vraie nasalaka nini natiki kaka biloko na nga nautekena na mosala na ndako nakimi mbangu nakoti ntuma nando tuta makofu nando tambusa bakaka to bauka mawashi baapchaki do na bana oyo nyonso nando kosala na espoir na nga nabimisila yango bango me fo mona bamindele bamakile eza kopanzana do bamino ezobukafo bomona do ezalaki sasa basali basasama cesa après tobongisi après tokei na justice donc ndenge ezali wana bamindele fo balapa biso bino nyonso botelema na bakonza mabe bosasa bango kosasa bango tu bosangisa bango esangana sangana mpo na guerre ezalaka bongo eza guerre sekoti na mboka towana bameshant guerre sekoti na mboka ale bosasa bango sasa basali basali basasa oyo akotikala batika bafa bafa basala basala botika so babiloko bapampamba kosambelaka bosambeli kobanda boni tosambelaka bakongo wana kobanda boni tosambela bakongo wana makambo wana esilaka te kaka bokomi nzambe akosala nzambe asalaka te na motu azali kiyuyu nzambe asalaka na motu azali bon soda akene tumba oyo ekoya eya soki akokufa kufi soki akobikabika sesa sesa eza bongo bobosana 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 makambo nzambe akosala non tata mama mwana koko oza na makasi ya kotambola tambola bobima bamona balapa toboyi bamindele ya biso moko bakongolais baza ebele na monde entier batangi te bamito tangitangi na bango ya baprepare na bakota bateknologie bakotadokkote ya bametie tu badomaine tu tokoya koinstale na mboka wana mpo tozwida mayele na bango toya na ntina na bango mpe te epuis bazana mpe baza nango na ntina te bamisusu awa misala na bango nini awa kobinisaka banioka baindie wana bapeya solosolo na tambola bapeya na yoka na mawa bapeya solosolo bazokundaka ebembe ebembe kui bakundaka te batie na njangi boye bapelisi moto batie na mai ezokokende tiki bisota ndenge wana baya na bamboka na biso boye mboka etonda kita epuis bino bozopanza sango te bozoboya koyokaka message tina suka boyoka message tina suka bandeko na ngai botelema esa te kaka nani akosala na moto akosala aza te eza lokola ngai naye na ndako na ngai nakuti bato bazosaka de famille na ngai mwasi na ngai na bana aye nakomi kaka ndenge nini nano nakokota na bangi mpe kaka kotumba toboma na presse sima nango tokosolola tokoyebana po ebon tokobangana mpo nayi bamindele wana na kati ya brésil babangaki biso mpo nayi bamonaki démonstration kuna na belgique ngai nazongela na mboka place place nazofanda siko mpo nani mpo na barwanda te mpona barwanda te kuna babomilanga sere nanga congolaise mpo azalaki mwasi bango nyonso mibali wana bagirafe wana batelemeli sere nanga congolaise baboma ye kaka ngai namonaki yango namonaki yango eza normal te mwana mwasi bamibali ya ndenge wana ebele ebele bongo babomilanga sere nanga ya mwasi ya congolaise baza kobeta ye sere aza kobima makila ngai natalaka a boye mpe namoni yango non il faut na déclasser moko bamasoir nde na déclassaki moko efazwa nabeta bango sérieusement nga moko mpo naya makasi gwaradie naya makasi nzambe apesi ngai makasi nabotama ya makasi ya kobotama nabaki susu espoir epesi susu bien ozo comprendre donc cesa donc toza bato moko il faut tobukanaka na makambo te nabunda na barwande wana mpo bango baboma sere ezali kutu bitumba na ngai te me namonaki ke sere na ngai na kati ya belgique bango baboma ye
Vous comprenez? Alors, bande de footballeurs, est-ce que c'est quoi, est-ce que nanga? Avec qui ne déconne nanga moi si? Na bande quoi basse, mais avec qui ne moi si? Zo botan tata maman maman côté. Mais na côté que tumbawana. Mais tant que na justice, justice c'est le bilan nani. Na singa bango parado. Na bina na singa bwe. Na singa wande quoi parado pourquoi? Pour nani na singa parado. Bango de basse, mais basse qui me compte moi si? Moi c'est congolaise. Alors na quoi ko on dit mambilo quoi bongo te? Yango na ko défendre serre nangaï. C'est tout. Oh, c'est un parado, si on a parado, tu peux refouler. Oh, pour refouler, je ne sais pas si je suis un peu noir. Et puis, c'est un peu de beige, un peu de rwandais, je ne sais pas. Il y a beaucoup de gens qui ont été. Et on a des histoires vraies. Je ne sais pas si je suis un peu. Pour la côté de l'excès, je suis congolaise. Je ne sais pas si je suis un peu. Si je suis un peu, je suis un peu. C'est une histoire vraie. C'est une histoire vraie. Tu es un peu. Dans le centre Ivoire. Ivoire. Na santé voir na Belgique batwa yebi yango yangunda allo bande ko nangai o na ko epsa bineza passe na motema mona muto ko mana niveau ko obepsa ngunda nayo ngunda zana ko kitoko makamnisa ya kitoko me na bebi mpanda pona na mona kike sen na bazo bomena mi sunanga na ko iko supporter yango ti il faut na défendre sen na ngai bami na zo ki mbano ke na ndima kite o bango balinga ngai na ndima dona cha lokola ba rwande ba lokola ba rwana biso lokola ba nzamena biso na boyango na ndima bino na zonga na mboko na utaki ezapeka kamikili donc na okufa te na ovivre kaka na afrika na kuzonga te yango na salo na sala bonsko bolingo bino boloba ka anga na zapi kongole pe de père de mère suko wapi yango kasi bino ba pe de mère suko bo sala yango bola ksa mukuna na kongo botika ba buzoba na mina pa pamba na bo sala ka to sala ba mecha. Yo mona wapi mtu kaka mama nani bosunga bisa tata nani sunga bisa nani boye boss de quoi asala ba compagnie boni bolandela kaka biloba lo basoko ba peso moi $10 ba peso moi $100 uzomona ke avina le bongi fumu mona musika te bande ko nangai pona nini buza ba complexe boy ba français pe la munokeza ngati bo tika na ba minokanga ba français. Bon, on a vu ce que nous avons valeur mingi. Vous que nous pouvoir. Ce qui est mon talent, il faut contre la mentalité. Il y a des gens qui paient tondana, il y a des gens qui tondana parce que l'Olanda, il y a des gens qui religion. Il y a des gens qui ont des gens. Il y a des gens qui ont des gens. Des gens. Alors, il y a des gens qui ont des gens. Il y a des gens qui ont des gens. Mundele nyo sa kuna, na ba wande ba sa kuna, bango nyo sa, oka bo yebi ki aza mutu mabe, azo salabino mabe, bo limbi sa te, ba kende, bongo to bongi sa sima. Presiden ya sikanda ba upe sa biso, ya bien oa kozan esprit, o biso tozana yango ba namfulus, tozali banda. Na suki kaka bongo, po ba meshe se leke, bo yebi angote, men ba shina ba kanibal, bo yebi angote. O makambo kote kaka ba batu, po ba longu laka, ba orge oman, il y a tout na kat ba ring ba mutema ba bio esa ba cop na bango ba sala ka yango bango nso bazaba sala ba cop wana ya kulia kana na batu bazaba ba candidat ba se belé manje ko nanga fubu fungwa fubu vile ndinga ba sala ki pena na nini na Gabon bon mona ngoti na tinya mna video wana ndinga ba shino mando bazu damaka ba Gabonais. Bon, on a un côté. Et maintenant, on a un même quand même fort. Bon, ça l'est fort. Bon, ça l'est tout le monde. Il y a un peu de salarié. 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 Il y a un peu. Est-ce que ça normal? Donc, on a la chimie tête. On a un peu de temps pour la chimie. On a un peu de temps pour la chimie. On a un peu de temps pour la chimie. Pourquoi on a un peu de temps pour la chimie? On a un peu de temps pour la chimie. Est-ce que c'est normal? Botika, ba makambu wana ya buzoba ya complexe ya pamba pamba zangati na mundele se kwa. Ba mundele ya pamba pamba ba sakala. Anga so ba sakala na beta katu bundaka. Et puis, kutu nene na za wongo, do bandana ya, na suna, do... Mbamine wa sala nanga kutuse. Do soko mekika kabo. Makofi kuleka. Okozwa. Okozoka. Ponga la zabongo. Okozoka. Naza mondimi. Naza nakacha liluba me. Okoyo pakuna wabu zobate. Nakopeso litama musuto beta. Soko beti ngambata. Oyo okozwa.
rozwa nyonso rozwa batate zuki rozwa bashito rozwa bakakato rozwa bawa mawashi baapchaki bakubi mawashi rozwa libumulunza roleka diare na makofu donc c'est ça ngala za bongo ah bino pe boza la bongo be sportif boza wapi eh bana mama toyo kasango lokito momango yangoyo bambasadwa neno soto bamona pena moto fait pena moto ya ba moto bota bango ba mal à l'aise bino bokonike wana bota ba mal à l'aise bande wana bota bango ba mal à l'aise bo banda kolobaka bo banda kolaxaka buzoba bo bimana ntela eh tango ngo yango ekoki eh kaka nani asala ki boy nana bete ki ndule boy nana teki plein est-ce que yo peza pena congolais ozana bolingwa mboka abolingwa mboka no kaka ya mbongo ya kokumisaka bazoba zoba pam pam basala ngupe lokote sopo apesa ki osoki kado ya mutu ka oso ya lupango soki ya ndako soki ndenge nini eh ah oh, ndeko na ngo ya mbongo botika ba makanisi wana ona ngano balabino en tant que mwana mboka omoni susi za makasi bino ndebo kaza bino ndebo leki biso na bolingwa mboka non biso ndo za bolingwa mboka webe pourquoi parce que biso to ba nationalité mususu tuzana dwa ko bandone makamba ngo sikobo yebela eh boye bila menye so kazana so tamu so zazo lo baka pokwa donc ça ulak se kaza mwana mboka koleka biso siko bino ko bolaka sabino ke bino bolaka sabiso ke to abana mboka boya bana mboka koleka biso alo bolaka sango siko boleki biso na kibana mboka botika ba jale la pam pam ba to lembyango tango ngo koki ale bosala musala po biso tokoya tokobongisa mboka to za préparer mboka ne kokoma kitoko koleka na mboka na bango et puis toko nima susu mupaya ya ntanga ntanga boite toko taba ordre ya kitoko toko soigne mboka misale gozala bana mboka ba zo salaire toko to zo ba système na ngoyo toko chakuna mondela sakan to refoule yo osali mbinga minga na mwana mboka boloko mwana mboka zana raison a du raison sa za pena to a to to me yo mondele ah se singa refoule mato refoule yo ba système na ngoto planta na mboka na biso na komba tata fumu kimbango boyo kingai eza bongo bande kwa nga atuka bo limbisa ngai binono sotu oyo bo monike na lobi mabe etali bino mais na lobi na bino de vérité oya mon na lobi malamo bravo kamata yango panza yango partage yango merci mingi botika la malamo tozana kanda mboke zali ya kokufa mboke za tozana tango ya matanga ya liwa bato bazo kufa ka bino boke na libi yango te boye makambo ile kana ba libi te hein bande ko la mino bakomo te ka bongo ba esclave boye bi yango te bozo ye ba yango mais est-ce que bozo lo ba rien donc on va continuer à te comme bisou la bisou banana banana alors tout en charge bisou la bisou banana banana tout ça comme ça boy pas dans vidéo boy l'action be sportif tout na ba pasteur tout ba compte à peine ma kambango pour yoza pasteur mais ça pasteur yandé ni pasteur ça nini et ça lui oyo azako ko sunga ba pate kaka na malo ba te hein na ba façon nyonso hein boy e bela pasteur yandé ni nous ba pasteur ne ka boli ni mbongo mbongo mono ko sera bato bato makambo tala boke bana bino hein zamba sunga bande ko la ba congolais na bato ba bungisi bande ko na bango ba kufi na ba mai ba kufi na ba faso na ba desert ya ba mboka na ba arabe kuna zamba sunga kaka po ba mesheleke merci mingi na chiki bino ciao.